gouverneur yoka nsoni soko okoki mosala te zala mpe na courage oyo démissionne stade ya matade yango wana ozokoka ngo te mosala nao enobaalukaka na yo na baveste naoya mineneminene oz kosala mosala te nafingi yo teme yoka nsoni démissionné parceqe ozok kosécuriser province <coughs> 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 mpo na ko défendre population vraiment ifa na, nakoma victime y a nini ya agression baboma ngai ma bapajournaliste nakolemba te ngai nazo regretté banda jacques mbadu azwi bokonzi na province ya bacongo province ekoti desordres province ekoti na insécurité jacques mbadu atika kokosa population mbongo azosakana ndenge wana eza mbongo ya guvernemat congolais azotonga banzela oyo ekota na ndako na ye jacques mbadu aza motu moko te bakotya guverner ya province ya bacongo parcee dabor politique ayebi ya yango te ye toyebi ye depuis kala azalaka ne commerçant asalaka ne mosala yakicommerçant mais e ndengku comercant tomoni akoti makambo politikue lobangoke azalaka na mbongo naye wapi mbongo yango nani apesay wapi mbongo yangodaabaay nalobie ngai nalobi azal na bamwye te sok azalaki na bamwye alingak ena kodefa mbongo ya lini ya cétonto te Merci beaucoup peuple du monde entier Nous sommes vraiment en direct il y a Bruxelles il y a diaspora et ça la bande a Katia il, il y a honorable Pius Mobilo à Kinshasa Désasté vie. toujours à Kinshasa il y a Papi Ekonjo et, et puis de la province du Bas Congo et puis toujours à Kinshasa aussi parce que cette émission a exclusivité yemakambo nenu to salima na ba congo to l'équipe na gouvernement national ezala bakonzi. konzi oy ba sokon boye ba vivre likambo oyo saliba ki na katia hein mboko na biso tonga ya ba congo avec l'honorable Adrien Poba. oyo azali député national oyo bana boma pa de ba yakiko pona pour aya défendre vilia boma na parlement mais akutanaki makambo bilo tu boyebi yango biso tu eza kaka mosala tozo komprendre te makambo yango elekaki ndenge nini yango toye awa liboso ya kliniqe universitɛre ya sat lek awa na kati ya belgique na bruxelles esika honorble adrien poba aza internet na kati ya hopitale oyo toyaki depui ntongo mpo na kozwa informatio lasusu parceke tolingi te journalisme oyo ezali kaka ya koloba na koloba bapesiolar obandinakaka koloba no yango toyaki ya la surse bótala ndenge hopitale ya monene étage nango right, ndenge ezwa bibongona na kati ya bruxelle don clinique universitaire ya sat lek eza hopitale ya monene senɛr tabouley azalaki mpe internet awa awa nde akfelaki nakati banai baaonobana bakongo botalanga mpe liboso ya hopitale oyo na yesusu pour la fois na oyo etalihpitale yango mpo na honorable adrien mpoba biso na biso na kati ya bakongo boyokani na lobangwa fana songa poto après la réconciliation nationale nous devons faire la réconciliation provinciale mais na katia ba congo ba kangana bango matoi le loba réaction et si est bandi alors je ne veux pas trop monopoliser la parole n'appelle si bana kinchasa bambote mingi ba na ba congo république mobimba république du congo n'appelle si no bambote tina angola ba kolanda biso n'appelle si no bambote na katia congo brazaville au na poto

bayoka mpenza ala source likama oyo ta kokweyela yo alor honorable avat tktana mozindu ya masolo ozana na messae nini populaio kongolaise ezala bana mpote oyo bakolanda yo i papa ournaliste elumba bau nasepeli mingi na ndenge boyi kotala ngai bomoni naza na mboka mpayaentliaeyebilingalaeɔinazbundnalobalingalamo nbaoobadai

naza na mpasi bomoni navandi na kiti lis oyo eza ya kobeba nazomona kutu te donk nasepeli ndenge baye kointervie ngai namoni bango ase mosala nasalaa nakaooire te skammtat ndenge naza na katipitalnasepeli koya na bango mpo tokutana tosolola na elongo na bango alors honorable adrien poba ava tobɛta masolo mosusu tolobela na likambay parcee lisu

ngai nazalaki na vacance parlementaire oyebi na dépité oyo azoserespecte na député oyo azo respecte barégleme ya kidéputé vacance parlementaire nakovanda na kinshasa te naza élie ya kinshasa te ngai naza élie ya bakongo na ville ya boma nazwaki mokanda nakomeli gouverner ya province mokanda jacues mbado nakomeli maire de la ville ya boma nakomeli kommissaire générale ya polici ya bakongo nakogmeli motu ya anr ya bakongo mpo na koyebisa ba bango ke naza kokita so na boma naya kosala restti yango nde mosala ya député ntango biso tosilisi sei iesili mosalaya dputé ezali kokita na ba osala restutio ya matiere oyo botraite yango nde mosala ya dputé nayebi te mosala nini andeor abaluwi tovotaka na palas du peuple mm -hmm. mais na niveau a bas i bas ayeba makambo nini bolobeli kuna komsa ntango ozozongaa na, na rentrée parlementaire mm -hmm. baza kozwa susu makambo oyo e ezosala bango masi ba esa yo yango okendekolobangona pale di ppmdaaanonca mm -hmm. mair mm -hmm. de la ville baitinraire oyo nakosala mpoatana ville ilfa nakta na entrée yaboma ntré aboma ati a nzelanzela nazoleka nazokende tii na salle jean pal 2 kuna nde nabengisaki banotable na bengi se ba responsable d'entreprise de ba paysa bango ba invitation po bazwa moyen ba ya koyo ka restitution wana alors mou kandana comme la ki gouverneur maire de la ville police po bazwa moyen quand même nana ça la quand même encadré na la police ndenge masse ala ki monene parce que nana ça quand même un homme ordinaire té nana ça quand même un homme d'état local anga na heba ki parce que les politiciens ala na stratégie na ye na mona ki té nzela ezamulayi djote zakki beming té na zo avion

responsablecoordonater na ngai bongo bapolisier ayebisi ngaiobyaoomoo ayebisi bisoe mar de la ville ya boma alobi polisier moko aya koyamba yo te báya te tobandi koprogresse na populatio nakómi na kilomètre nairiendooomonbaae nakuti mwa fulu bazalaki wana basangi naloba na bango nasalimwa restitution moke tolongwana toleki eh, dumbi Dumbi na mati tangutoko mina rond point bomadé. Namoni na musika na na batandiki bapine pine. Ba moto bapine ba pine. Na 4h kat kat ba ba moto. Namoni baroulage, police et association routière bazala kiwana, ba wana. Bazo Namoni kaka, chef de quartier ya ya kilomètre trois. Namoni ezopusa na. E, na pousani, namoni chef de quartier ya kilomètre trois.

nazosentir makilaezoopaaepanzan aila ebandi kosopana bokomona baimage wana ezali nabaloki boyebi soda nyonso soki danger ezali abalukaka kimi ngai moo nabandi koimabanu na wanahpital moo ezalaki pembeni wana naki kokta wana die merci médecin docr euh, batelai oh, no? oui, euh, nakimi mbanu namipital mooeza pembeniya rpoint bayambi ngai nakomi makila lokola nyama basasi bazwi ngai docter ba, daller nakɔtaki mbala bngo batya ngai sonde eh, tensio batali ngai tensio ekómi 2t ièvre 40 donc vriment eh, sitatio ezalaki malamu te bayi kositir nan baluka nanbaareté moraie parcee makila ebimaki trop nasenaki mingi to baimage ezali ntango eh, na se esili

asali autorisation de sortie en toutkas babimisi mbongo bayi ba, kosombela nga biye nayi kovoyage nakómiti na, na, na senliki ayo bazwi ngai nde omoni ngai nde nakomi awa na kati ya hopitalelo nini yango elekaki parcke yo ozongi na kati oyo balobaka basi na yo oyo bavutaki yo mai komaeske bákóma skoaboanabaproblème na ba lumba bau papa journaliste naza na problème na batoe guvernɛr ya bacongo avant asalaki point de presse na kati ya point de presse na ye asalaki alobi ke atangaki bato parmi bato atangaki nkomo na ngai ezali oyo kala mingi etakosoki pe na bango alobi ke biso tozotia ye mal a laise mei na mboka kanmeme papa journaliste oyo eza koluka demokratie ekota jeguvrnr ya bakongo mbadu jacques

Vraiment, ils ont un attentat. Sinon, les sont assez ils ont pas peu de temps. Ils ont un regret dans les gens. Ils ont regretté que Jacques Mbadou ait dit que la province de Congo est une province de désordre. Une province de insécurité. Pourquoi est-ce que vous citez toujours le nom de notre gouverneur Jacques Mbadou Pourquoi

asseki na résidence ou bien bureau ye pour na makambo y a une province comment est que vous teke kaka ba le gouvernement papa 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 journaliste na lobby te que la personne l'individu Jacques Mba doit tinda ki ba to ba na lobby te la personne du gouverneur atinda tindaki ba to ba ataken gai lobby voilà ba autorité ya ba Congo nion somo bimba parce que tant nous ont tanga ba autorité ba Congo oyebi ba ngonde ba ba kayé eloko epole longana komaboy les autorités de la province du Ba Congo

Mais je ne gouvernement central. Mm -hmm. na na komine, mm -hmm. na na je suis personnellement une autorité budgétaire. Tant que tu le budget, tu ne une province qui est décentralisée et qui n'a commune, les moyens ba communes, de ba fonctionnaires. Tu une ou. Euh... Non, oui, mais ça c'est chaque mois. Okay. Rétrocession est allée. Dernièrement, on qui été banini na rétrocession ya baproduit pétroliere te ya nini ya mwanda 0 p baautorise yango abandi kozwa mbongo wana i oke nailbo anzela ezali te mai olie mbongo wana azozwa eza mbongo na ye te lazwa asala baroute dintret nationaledintéret publi azokende kotonga banzela oyo ezokende kokta na ndako na ye estce wana aza guvernr malonga yango nde naza kosenga na bakonzi ya mboka bandeko na biso bat ya majorité parcee ngai naza mot ya oppositio Bar Lucas n'a qu'une majorité bâton ba pe baza maiye le baza li. Bar Lucas montre qu'au Tchad, qui vient à province, c'est Bar Congo, bar remplace y. Bar du Jacques ayez qu'au des ordres na province c'est Bar Congo, ba c'est ba la toute première fois. Milles que dans ce salut na province, tout mona viol, vi, violence y a boyé. Et salut dans une fois province, un homme d'État, un député national, bar bêtera mulangili sebe babouy. Vraiment tout ce qu'au semer na bâte majorité, bar longo la du parce que bar dans ce salut, nous salut malonga na une province.

tobanda kokomprendre te mpoanni bato banaoboyaye mai toyei kokomprendre ke soki ndako ntango ozamona kaka ndako etelemi sokovandaka na, na no ndao wana te oyebi te bisika etangaka don bato ya majorité bayebaki ke jacques mbado setain diviser jacues mbadu ye mosala ne kodivise yango babandi koboya ye na kati ya majorité baboyaki ye na majorité banaoboyaye apostule ma biso lokol toyeai eozlaki bato ya ndako te

Ali Abongsa ville vila ko mapope ko baloka kanena mutuka azui perik na ya lati na mutu na jip na ko baluka kanena na boma yango musala soki ebembe muta kufi musala ne ko accompagner bibembe ti na cimetière atikala ko zo a moaf herbe de fleurs na ye na mo jip na ko conseil ko deposer eni enini herbe de fleurs musala zo sala na vila boma yango na atikala ke mo ta honorable parce que autorité ka combo gouverneur le lotoki na maire de la ville <laughs> <tamam> <mix objeto> Mais vous avez un problème avec le gouverneur. Moi, je me souviens, en 2006, il y a Zakir Sistanaye, Spargdon Sipleyan, Zakir Sipleyan, il y a Jacqueline Badou, malgré le besoin qu'il en 2006, Zakir Sipleyan, il y a actuel gouverneur Jacqueline Badou. Et puis, de avant que Bahia Kokata, Bamakambo, n'ait encore gouverneur dans la province, il y a la télévision autour de la province. Il y a des gens qui ont défendu Jacqueline Badou, il y a des gens qui ont bien fait, ce vale ce mais il y mpo ngai nayokaki eco mpo bapesi yo poste te parce que baproposiion pesaki jacques mbado asaleli yango te lelo jacques mbado akombi moto mabe honorable adrien poba papa journaliste nazebisa yo sincerement ngai nazalaka na bezoin te banome ngai mosala na ngai eza ndeki dépité donc ndenge naza dépité lelo nasepelaka na mosala oyo population ya boma peuple aboma pesa ngai

tobi bahistire ndeko na ye mpenza dok ya confiance ezaaki yo sutou adrie poba a ib no nazoyebisa yo naville aboma c est vrai e ngai nazalaki sipla ya jacques mbad i mais... acques bad tan tovandaki na ye me sokazesayeonse azalaka difficie ayokaaonseya batu te ngainaleanaye sokazolandaazzdaicqesangaoybat to e totaloyoaatodtosolola oyeen tozsolola

mais edeng kukomisa tomoni akoti makambo a politique ya koza omona makambo nyonso oyo province ekoti na desordre alorsque peple necongo yo oyebi na histoire depuis kasavobu peuple necongo azalaka peple moko kimia mei ye nde motu aye na baviolence oyo ya kotika bato

dans combien de temps dont tu n'as contacté baibes licencié bébé que tu fallait balongo lango donc pendant qu'on défendre des populations vraiment il faut na comme ma victime ya ya nini agression babo mangayi mais papa journaliste na ko lembaté mm -hmm. mission on asui nzamba za ngayi parce que soki nzamba za la ngayi té lelo sinon n'aza adrien soutient so, lelo sinon nazardefin so, le sino na adrien donc nzambe azota langaï nazo continuer ko combattre bana donc n'a pas possible momentu mingi kutu momentu ba ndakou a vertige parce que momentu ba ka nazoi anesthésie mingi donc eso sala nga vertige mais nazo s'est forcé na continuer ko loba donc nako lemba té nako continuer ko défendre population na opposition nga ile lo na ko bongo matinako ma muta majorité parce qu'il faut tout ça tout ba ko ça la politique politique zante le ko loba ventiré moussou n'a mo yazo sala ma kelé le blablabla n'a na ya nango

vraiment je vous contredis mon cher journaliste papa ounaisepopulainsaaiadg oo ayebi kenga nakendeoabut nasali mosna palais du peuple nakekolandnadappesaaono abiana tléisanaombo nangai alakisa ngai baprève kenga nalandaka nayebisi yo papa journaliste soki ba député y opposition baza crédible lhonorable adie poba oyo ozomona

ozomona siko ndenge nazolobele na télévizion si asalaka mosala moko te province ya bakongo adivisa yango mokemokeae kovana na boma tuna ngaikombe deoisasaee eabao ceezu yapvc nyons ya baongo azwi premiee dame amemi na vile aboma ee bino na matadi bomonakipemieame nayeu

tuna ngai njela nini nzela ekota na ndako na ye mbongo wapi mbongo aleta kongolea fa abongisago na mbono naye azwa mbono ata kongole te populaionaanabonoay oh, wapi mbongo ango nani apesa ye? wapi mbongo yango nalobi ngai nalobi aza na, na eh? bamwye te sok azali na bamwye alinga enkodefa mbongo yanini ya chétonto ya, ya te

bato abandeko ba na biso bamajorité báaide biso parceque aza koternir même image ya bato ya majorité basalisa biso balongolsi biso gouverner oyo ayei kobebisa lokumu ya province ya bakongo province ya bakongo nakanisi o oyebi papa lumbabau papa journaliste le Congo, peple, no Congo, te, so e le peplekongo tplepleoolingaacte mai okiiooyekosalemananiveau provincetcefa ban ogadevr fa bakonni kogarder maire de la ville azosala mosala te mosala naye kaka kobaluka baluka bakei ba kosengela polise alingi te mm -hmm. oyebi yango ke badéputé ya opposition bamisus bazali bayaka koganga na batélevisiona suka bakenda kosenga bambongo yo mpesio oyoka yango m papa journaliste nazoyebisa yo nazo détruire bandeko na ngai ya oposi, ba opposat te mai eloko nde nazo regrete ilfaut tosala mosala na ndenge moko ya lokumu ou bien aucun à opposition ou bien aucun à majorité mais pas n'habitué tous au monde à nini battu tous au à mais est la télévision au n'est ça vraiment dans ça l'opposition malam n'aboute aucun coute à n'aque à quel est côté majorité à qui coller à Mbongo et là quand ils ont bébé ça ils ont des obébissas image image opposition ils ont des obébissas image opposition donc dans ça l'angamoté ma passé on garde à l'ingitosa la initolou cap pouvoir 2016 toluka mpe tozwa pouvoir bazomona bafa oyo majorité azosala mboko ezokende lioso te population aza na pasi nautiengnazaessioyooki baoymaorité vraimen naz nar ybongo aluoayelemeiiélbe mee na bango parceee naago eza kokta conpteenir misère eza na population talaexemple nautikopesa gouverner yabakongo ake naboma

en tout cas Kimie Koti qui déclare suivez mon égalité présentanga yazo benganga ite présentanga yazo sala lok il fallait sala a okay, et ben e denga il passe à la suivre na Kinshasa ndengni na zuli kou oyu mais suivez nos égalité donc eloko wana eloko ndezopesa ngai mo makase na zo remercier honorable Fabrice Poela vraiment mm -hmm. j'essa à lui un vrai frère honorable Poela honorable, honorable Martin Fayulu élie de Matadi oui honorable Fabrice Poela élie de Matadi vraiment azo défendre ngai mikolo nyonso azobengaka ngai nalandaki meme alekaki na canal kin asali badéclaration mpo na ndenge nazwaki kuoyo bamartin fayolu nyonso bazo soutenir ngai nani honoable emeri okunji nasepeli mingi abengi ngai meidonk mosala na ye aye naboa ayei naboma poaye kosala soki misala ya stade nani basali misala yango te abengisi kintweni abengisi fanfar balambi biloko e na masanga ndango na musala et puis stade na naboma papa unalistemaadia a ezalinniyango nde naznoloba azpetéyango aa bandeko na na ko bande biso a majorité binonde parce que bila na bo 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 bino boko pesa biso na bino soki mandana bino et ba bande ko na majorité eibandeonagymaoritéooyoesa biso bila ni ndengeninoamboo moma yo bolongola jacques mbadu azobebi bino loumu e dailleur nayoki même sango ke azolinga meme ndenge asalaki mutumakasi bayebisi apostile te na bato ya oppositio na province adéfie bango nayoki susu 2016 azolinga asalaaventure akoma président république province azokoka te bongo président républiqe wana ezali blage wana donc moma yangopi lavantiere bayebisi ngai oèg n yangoonrale poel alekaki na anal in alobaki yango na kati oi okay. oui, alobi yango na kanal kini ke azolingak koma nini andidat présidi akodéfie susu bat ya majorité de la même manière adéfie bango mm -hmm. donc moma yangoyo e basalisa longola bio ndenge bsotlobaa e, e, kicekumunjaemba -hmm. donc eza eloko moko nyama moko eliaka malembemalembe don ekobebisa province tokorécupére susu province te mm -hmm. bajaces mbaoacqe mbadi akoli aza papa na ngai bango nde bakoyebisa biso o mo... bino bino nde bokoremplacer biso boza classe mondante ilfau tako enkadrer bino mai bien o contraire bazotika biso sécurité ezali te bobomona bino honorable adiepoba parceke aza nae important te alorse honorable adiepoba va mieux quand mme mpo na province ya bakongo mpo na province ekende lioso parcee parmi badputé oy ban a baga i honrable adiepoba aza na kati mpo na ko défendre province ya bakongo donc gouverner yoka nsoni soki okoki mosala te zala mpe na courage odissionner

parce que à Kinshasa on va vous suivre toute l'étendue de la République du de de Congo tina katia province tina ti katia ville naio place Baponakio, et puis Awa wassu sur la katia Porto bakolandaio Porto mobi bala katia eh basite la mission misa tu avais vraiment bas tu balanda information, ana l'loba na Suka population congolaise au au niveau international oui euh, l'loba d'abord euh, na colo bapona bandeko na ngai bakombatant ba, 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 na um, ae poto awa vraimen nzambe azala na bino boza bandeko na ba biso bakongole tokobosana e bino tebiso lit ozkosala ezalike mbokaekendeioso donc nambe azala na bino eh, omoni awa nakomaki aomai lokola mwanaeie leloamonilmbabubaytaioanaiona bandeko angai baza na, komaki, na, komaki tike, na, talangai, e na kongo ongo ezalioo tokozala malamu te en deore ya kongo ilfout tolinga mboka na biso sibokun fois de plus jekro bi tala motu keleka na susi ya nkango nanibana mbanza ya boma be nabuyisa ntima honorable adrien poba taba mingi ve kana batata doctr ai kuza pesa nzila baki kuza bika yandi samu nakuiza kunwanina kaka mbanza boma samu naki peve kizunga na beto ya bakongo samu naikipeliaka ve kizunga nyonso atotobakaka na beto ya republika democratike ya congo banda na kati ya mbanza bruxelle awa nakati atopitalo yaaza bokila ya universitare yaa tubati cliniqe universitare ya st lik awa na kati ya mbanza ya bruxelles kisika honorable adrien poba yani nde bamekatnakwiza kobaka awa sa na kwiza kosalisa disu na yandi kivuvukeleti bampeve ya tata nzambi mobanza mpe bandeko na biso mpe tu bazolanda biso bolimbisa bo na mwaki kongo parceke bana poto tu bakolanda biso na oyo etali 3 euh, et 3 fois Kitalatalayacongo.com Ezala 3FW. VoiceOff et puis.com .voiceof et puis euh, il y a Kinshasa, la Hecte et là, puis à Desas TV, il papier et, et puis dans la vie de matadi la Hecte Diceba Congo, la cctv TV, TV, HTV, et puis à Boma y a la RTB Boma, Binonioswana Bokolanda. éemission oyo spéciale en exclusivité lumbabau avec honorable adriem poba depuis bruxelles vraiment bandeko nangai napesi bino lisusu il fas deplus bamboto na bino mavipi ya pange na beto adriem poba yakele kuandi ya mbote tang ai kaka diske na kuyambisani kaka lusambulu kaka samweti ntoto bakaka na beto akuanda na twala bandanakati baza buxelles bendo bika nambote